surtout on a qui fois déjà mutu et baby nga nazo mo loka ba kufungula awa ba kufungula na koti na salle d'op na kuti ta c'est indien nzambe ote bele ba opération na nga on sait que ngam teza makasi bendeni atali docteur patalinga a docteur akomotionner ka wana amotionner ka wana ndiye obisanga maman to trouver ba calcul na foi na yo foi totana komika liboso HGA nzambe na ngai sabi voilà to trouver malade on est bando luka malade to trouver malade bato théâtre bozo kufa boye pona nini bande onanga tozo kufa po tozana ba maladie kati na biso bosile mikolo benga ngate bangsa mukolo nini pona ko saba examen nyonso oyo pe na kozwa résultat pe na comme une opération et puis opération o luso na laser na yo ka laser combien opération nyonso bande ko na ngai na bato opération excusez mais examen nyonso bande ko na nga combien opération ya cœur bandeko obike motema yango nde soko motema déjà c'est soki baby oza foutu if nga za na problème sérieux na yeba te au fait nga na yeba estomac mutu dérange nga na okaka pasi na okaka kilo eloyo. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça tout avec Yves Ipan, tous directeur défaut. L'Afrique avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo 1040 ans. Voilà, nous sommes déjà avec l'artiste et comédienne Zidane Zizou Oboyebi, en tout cas Nzamba Sungi Abiki Naliwa, et grâce à carte oyo maman na biso Denis Niaki va pesa qui pour na artiste ne Bigi Sindeko. Alors merci na ami Kabadji derrière la caméra, merci na Poupon du bon kata Canada mon ami et na Bosanité qui c'était mon le futur Jean-Robert Kalala le savant de la DC la force qui motema ya maman la Nicole, maman la parfaite de Paris, maman Émilie c'est motema tous pépé la beto maman Dikelemba et Bilivu Muka Fondation tout sunga ba veuve na ba orphelin. Voilà donc tout cela déjà nan de connexion Zidane oyo lelo tokolo baza souffrante parce que Nzambe a souligné na une grande opération lelo azana biso awa Zidane bonne santé malgré que l'opération zali siko ça va quand même. Ça va, merci par la grâce divine. Nzambe asungi Yves yango mo tokutani so lelo tozong ça vraiment merci pa Nzambe asali que ngana o lelo tozo solo la boye vraiment tozong ça merci grana ne pa Nzambe on a kolo banano yangwana ezana vraiment primordial Nzambe tout peut se penser merci. Ça c'est bien. Alors en fait nini comme les comédiennes Zidane pour toujours c'est la musique l'autre fait la bengi on a dans HJ mais je ne savais même pas que ils ont une opération. Alors nini et comme lui relaté la bande boîte la biso balinga kayo ba fan na yo aussi balinga théâtre congolais. C'est pas facile ya expliquer boye. Mais si on a expliqué en gros vraiment il faut tato là même Nzambe alingaka ko tato là o ya sali pona kati ya moto if ti nazo tambola na ngati tozala na yo tozo mona na if ndenge nini oza wapi nazana boye nazo teka naza boye if nga za na problème sérieux na yeba te au fait nga na yeba estomac mutu dérange nga na okaka pasi na okaka kilo eloyo na lobaka na bato nyonso bato yebi nga bayebi ke nga na souffra na estomac enyokola ngai mais estomac esala nga boye ndenge nini naza na problème nini nako reconnaître na vie na mokili naza na problème ya mutu moko wana nazo reconnaître yango naza na problème ya mutu moko aza mwana mwasi eza makambo ya mbongo yango emso yango estomac ezotuka nga boye wana eza problème na nga privé mais mpo na nga ezalaki problème wana moto ezodérange nga problème na nga privé sikoyo nazalaka natambolaka na estomac kaka ide na nga estomac nakoma kosala régime moko boye contre estomac esala nga mpasi te ive toliaka tomelaka totambolaka bandeko na ngai navandi mwana nga mbala yebisinga bina Eve oza na carte assurance maladie pourquoi olinga hôpital te olinga hôpital te po aninga shila naomea nanga déjà bakisi estomac oleka
mwana nga lamuki abiti yeve omoni lobi na ntongo nga moko tokokende hôpital toki hôpital tokomi na hôpital Yves nazomona nde na oexplike yango te vraiment maman Denise Nyakero la première dame de la République démocratique du Congo maman esika oza vraiment maman na ngai nzambe oyo alola oyo tosambelaka abakisela wa mikolo nzambe oyo alola oyo tobondelaka butu moi amona kolela na yo ainspiré au plus ndenge oza pembe na papa obakisela susu papa oyo ezangi poke ye mpe asunga lisusu population na ndenge yo mama osungi mpe biso baoyo bato pamba oyo baartiste kaka bato maboke oyo bato baminimizaka aire nyonso mais carte wana Yves na biso na koti na hôpital nalobi bon namona généraliste nanga nakende kote ya gastronomie nga abi te namona généraliste bakomi nga bakomeli nga batindi nga ndenge batindaka na baguichet wana nakomi pas généraliste atuli nga problème nini naexplike ndenge nazoyoka au fait fai namona généraliste na neurologue nabina bano na généraliste mpona kata na bano boya apres neurologue na okota apres nasoki pas généraliste abandi ngai estomac atindi nga examen Yves na jour moko nasali nano soki 9 examen na jour moko bana ntongo nakendeki nabimi HJ 17 heures nasali 9 examen je vous dis 9 nakoti nabimi lobi naye kozonga lobi soki ozwi réponse oyo ezotindi osuna examen mosusu pourquoi parce que bakote tola bacovid basida tout ezopesa négatif mais qu'est-ce qui ne va pas badocteur babi non il y a quelque chose loko oyo ososala baforte fièvre epuis nga c'est bizarre nasala bafièvre akati obaka ndeti obenga nde bato balobaka nazoyoka nzoto bien te mais nga so otienga température air wana oyokanga 40 kaka ntongo balobaka nazoyoka nzoto bien te wana donc nga déjà bamoto ezalaka na kati docteur wana bino c'est pas possible baexamen wana epesi procédure mosusu abandeli su baexamen mosusu epesi 6 examen Yves nazobeta lisolo oyo eleki na vie na nga témoignage oyo nayebi te baexamen oyo ozoyoka eza te okesala bagoutte épaisse kutu pamba na saki ba premier jour typhoïde eza te deyanga aliaka na bamalewa te typhoïde eza te malaria eza te nalinga mpe na ngungi te kandi omoi na ndako boye nazanga insecticide na ndako te nalinga ngungi te malaria eza te typhoïde eza te oyo eza malade na biso oyo tokoma lokola cousine na typhoïde chronique oyo soki ovandi il faut ozala na malaria il faut ozala na typhoïde nga sikoyo eza te malaria naza nango te typhoïde naza nango te eloko nini ezoderange nga nabi docteur eloko edérange nga estomac tension élevée nga nzambe asala nga grâce na monene na nga naza nango oyo nasala attention te mais tension eza kaka likolo docteur abi non ça ne va pas docteur asimbi nga susu akomi su baexamen 6 nasali su deuxième jour naye nazwi nano baréponse wana le deuxième jour ekoti epa docteur troisième jour naye nasali susu baexamen 6 wana nasali baexamen nakoti nabimi bango bayeba kombo eleki makasi eza na dossier na nga oyo nakoti babimi basali su 6 examen wana ebimi lisusu batali docteur abi sikoyo généraliste wana atindi nga sikoyo na gastronomie mais bon sikoyo baexamen oloko ezopesaka négatif covid eza te sida eza te malaria eza te typhoïde eza te boyeboye eza te batindi nga nasala sikoyo cœur nasala sikoyo examen ya cœur naye kosala examen ya cœur oyo eza diagnostic na ngai ntango nasali bolimbisa ngai bandeko mosusu baomona ye mosusu mpona nini ozolakisa boye mais eza témoignage ata na miso ya nzambe il faut kotémoigne eloko oyo omoni il faut kotatola mpo bolamu eleki ebele mama Denise mpo baexamen eti ya bacœur oyo bomoi lelo ndeko na ngai ya nimosi aotiti side aoti kozwa traitement mosika mpo cœur yango soki cœur eza bientôt kotambwa nini nasala examen ya cœur
omoni na aile gauche awa ezalaki na aile droite ezalaki na problème donc aile droite loko ezwaki problème donc baye kodétecte yango sikoyo à partir ya baexamen otema baza baspécialiste puisque ezanga na otanga koma docteur Jo Sangana aza tellement spécialiste boso généraliste wana docteur Mukuna atindi nga ti pa docteur Jo Sangana nde baye otinda nga na sa cœur donc nakesa ya cœur baye komona anomalie cœur ya na anomalie te mais bamoni ndenge bomoni cliché epesaki baza na baterme na bango bango banda kobenga batindi nga maintenant nakoti na cardiologie bano baexamen oyo bacœur banaka bacardiologie Yves écoutez combien nake nasali oyo nyonso cardiologie bozomona epesi normal docteur abetia au cœur tant basali na cœur basali na cardiologie bisiko normal batrouvé normal mais ça normal mais c'est quoi problème nini après bamoni après cardiologie babi nasala sikoyo nasala sikoyo cœur oyo nyonso ozomona Yves l'examen oyo nga nasali donc oyo eza dossier na ngai ozomona moni HG non oyo dossier na ngai ocomprendre eleki ebele nyonso eza so na élection na baenveloppe mosusu ngai asali au moins 10 jours tokendaka kaka mpo tosala baexamen basali basida basali bacovid basali bahémoglobine basali bagoutte épaisse basali wana kutu eza te nga kutu bamalewa wana kutu bosana donc eza te sikoyo examen batinda nga nasala yango ya cœur donc au cœur na nga tant batinda nasala bâtiment babila batala sikoyo bâtiment nango ndenge nini ezosala par rapport ya cliché oyo ndenge bamonelaki ya bamonaki ndenge epesaki anomalie or anomalie wana ezalaki foi wana yeba ekomaki koendommage sikoyo ebengaki ebanda kokota kodéranger estomac donc parce que batrouvaki 6 calcul donc au tout cœur na nga motema na nga basali bâtiment nango nde eya kopesa réponse oyo bamoni bâtiment du cœur eza normal docteur mais bâtiment eza normal problème nini ezosabwe nakota échographie nakokota échographie so na échographie ntango basalingi échographie docteur wana ntango azosala sikoyo échographie asala échographie akebwa eloko te azongi boye eloko te tourne nga nyonso to aye eloko te ntango aye kote oyo namoni atelemi moi so osala échographie te vete namoni docteur atelemi si eloko agel wana atelema natali docteur patalinga docteur akomosione ka wana amosione ka wana nde ayebisanga mama totrouve bacalcul na foi na yo foi bacalcul na foi Yves nde nazalaka boye nakozala na idée ya foi te nakozala na idée ya calcul na foi te nakozala na idée teke nakozala na anomalie na foi donc idée wana ekokoyanga te na vie na nga kokoya te mpo toyebi alaki nozeli tozalaka kiste myome tifoïde ezangaka te nini oyo nini appendicite balade na biso yango wana foi nzambe nazalaki abattu vraiment nazalaki abattu Eve nzambe vraiment alola nazosengela mama Denise nyakeo nzambe alola mona ye oke na ndimi ntango abinanga bongo nazongi encore pas docteur batrouve bacalcul na foi yango wana nga te réponse kutu yo etali yo te yo salaka examen kende na yo ntango yo oya lobi oza na ntina ozonga so mpe osalaki examen te yo leka noka na retrait so okeka déjà na guichet retrait oke ozwi na retrait kuna oke kuna baconfirme oke na banke kuna kaka nyonso na kati ya hôpital oke na kati ya banke baconfirme oke na pharmacie ozwi bakisi usoto ozongi so mpa docteur oyo après amonaki maladie wana po aprescrire baproduit azongi so mpa docteur tala baréponse docteur afongi baréponse abi voilà totrouve malade nde tobanda oluka malade totrouve malade oza na bacalcul na foi mais il faut que tu sois forte on doit intervenir docteur intervention et opération en nzambe docteur na age opération naza déjà na eloko ni césarienne naza na appendicite na nzoto na ngai
basi basala basalanga so examen nini opération epuis ya foi surtout nayoki foi déjà motu ebebi nga nazomona lokola bakofungola awa bakofungola donc déjà motu ebebi nga déjà opération ya foi esaleli nga bien te moyele kwe komomatisa-matisanga tension komatisa-matisanga tension na vi na nga nde eka na monene boye na tension na nga ebougeaka te nazala na nga moto ya batension te mais mwana nga azalaki wana mpona bana bazalaki wana mpona kofortifie nga sanaka ekoleka nango ekoleka après malgré wana bamona ye maladie batindi su baexamen mosusu tosali 10 jours na biso 10 jours toyaka HJ chaque jour soki boye kozwa baréponse réponse wana ezotinda mino na examen mosusu réponse wana etinda mino na examen mosusu kaka bongo ntango bamoni malade par là bayebisi nga bon faut intervenir après jeudi yango balobi na nga nasalaki déjà covid mais babi na nga jeudi lokola nakozala admis na pokwa nasala lisusu covid na ntongo nango na ntongo nango toke susu tosali covid na ntongo toke na biso na 18h ntango toye po tokota toye mpe bien naye na mwana nga na moto toye na biso mpe bien na moto ntango nakomi ka liboso ya HJA nzambe na ngai bayosala yango opération nzambe natiki oka liboso wana toza nzambe tokoti komona kaka moni tokomi na retraite tozwi covid batali su négative ntango bamoni nga nakepa madame wana indienne wana na réception nazwi napesi carte na ngai ya fondation Denise Nekero oyo baza partenariat na Activa napesi ntango mama namoni kaka carte na ngai oui bozwa ye bazwi nga minute ascenseur bake na nga na 3e niveau bake na nga na 3e niveau déjà chambre babongisi donc moi chambre na nga ezalaki yango 336 chambre na nga nazalaki tout en ordre babongisi nga babina kokomaka nakomi ba 10 minutes kaka bona mwa biloko akolia ye donc photo ozomona wana oyo nayati robe wana ba 10 minutes wana déjà onayati nuisette wana 10 minutes déjà biloko ekomi babinanga lia déjà parce que après 20h olia lisusu te ivina biso service eza kuna na HJ donc bato moto akosokola nzoto aza moto akobongiso oyo akolatiso azali donc tout bongisi nga complet navandi na nga mpe nalali malgré kobanga mais mo makambo bazosala eyeki miso kobanga tolali bamama biso bazoprier bana bazoprier bamama na nga bakotaki babongisi nga mpe 20 babina nga après 20h olia lisusu te parce que il faut tikala bongo ti lobi ntango bakosala opération tala nga mpe nyonso bazopriye mpona nga bapatrik katana bajoas lubanga bamama na nga tantine na nga utaki belgique Élysée Binda bazopriye tanti fifi apartir matadi bazobenga aire nyonso mama na nga Charlotte Cheusi na Irlande azobenga aire nyonso oncle na nga coupon cousin na nga partout bazopriye mpona nga famille mobimba Patrick Bento Michel Lobota bango nyonso to bazopriye tozalaka na Shila wana tolali moi na 5h na 5h nalali namoni moto aosimba liboko na nga 5h mpena molili nasita liboye namoni indienne wana oyo tozali na bango wana azotala nga tension na tension ya 5h na 9h basali nga tension 2 fois batenga tension 2 fois après oyo aye atali yo oyo aye asimbi yo na matama oyo aye azongisi boye vraiment baza gentil baza placé wana mpona bamaladi esili na 9h ekoki namona baye kozwanga nzambe kesi opération ive nazali nga te ale bazwi nga tobandi okende tokomi mwana nga bokotikala nateli na nsima namoni azoya aolanda simi nga na liboko tokende po ntango tokomi place moko na barrière ya suka basukisi wana babi osuki awa basimi nga liboko babi ozonga nga bina ozonga naoya tienga mpe natieka na koti na nga batienga na nini wana bomoni na banka wana bakende nga okota na salle d'op ntango tokomi na salle d'op tovandi batienga na mbetu moko pré-opération batie fille moko batie fille mosusu baye bazwi fille wana bazwi nga te poignet baye bazwi su fille wana kuna bazwi baonga baozwanga te seki yango eza makasi bendeni esenga su bien te
après namoni mutu moko quelque temps après mutu moko aye kozwa nga infirmier moko aye kozwa nga ya noir ke nakoti na salle d'op nakuti ata 7 indien nzambe oto ebele baopération na nga oseki yanga moto eza makasi bien ndeni nzoka ya bazalaki wana bazosurveille ndeni ezalaka maintenant nakoti bana na botama no namona bapareil wana te bien que nasala na ngai déjà bacésarien mais namona appareil ya bongo te l'appareil mwa minene likolo na ngai ntango namoni batele nga lobi ya baosala nga na laser loko eza yango laser c'est bon na remonte lisusu naye bamatisi nga wana bonno bazosekisa nga nga naokipe bango te ti babetela masolo baosekisa nga naoki esprit ezalaki wana te natieka nzambe na nga naobondelaka nzambe nabi nzambe lekisa nga na étape oyo age eza soit age ya bopération te nkomi mpe banali wana namoni batienga mpe tonga awa après nayebi so eloko elekaki te ndenge nini basalaki apres nde naye komona kaka nalamuki naza likolo ya mbetu me na kolala na wana oloti te okanisi te omoni eloko mpe te ndenge ozalaki namonika ndenge kaka drogue esaka nde anesthésie esalaka ti namoni kaka bamona bandi okenda mpo eflou nakie na ngai oyo mpe eleka nsima na ngai nayebi te apres mpe nde oyo nyonso eleka ti baye kotika nga na mbetu ntango batiki nga na mbetu nde namoni nalamuki apres namoni mwana ngai apesi nga liboko nga mpe napesi ye liboko ya bandi oseka nga mpe naseki nde foto ozomona nalali wana nde moni bango bazwaki bafoto ntango baye kotika nga na nano so anesthésie après continue nango basali nga na laser Yves opération ya bongo ngai makanisi nange ezalaki tu vois yango bana omema nga mais sikoyo naye koyoka laser combien opération nyonso bandeko na ngai na bato opération excusez baexamen nyonso bandeko na nga combien oyo kaka te oyo kaka te naza na baenveloppe oyo na bandelaki banda premier jour ngai nakosata nde nasala te ba 21 examen te baexamen ebele badocteur vraiment batiaki mayele généraliste wana tiaki mayele mokona ti docteur sanga na ye kosala nga opération wana bandeko yango na ngai nasenga eza neti eza kosenga eza mwa faveur na première dame na biso mpo aza mama na biso aza mpona biso bana na ye soki mwa moyen komonana soki moyen kozala hôpital lokwa ba HJ wana eza mwa HJ ya bandala eza mwa HJ ya kasavubo eza HJ ya kisenso eza HJ ya kingasani eza HJ ya lingwala eza mpo eza hôpital mo boye ezoramene bato na bomoi mpo eza na batraitement moko boye ngai na vivre yango na ka ya ndeko na biso Zidane soki na ndenge na ye moko peut-être néanmoins ayaki kobimisa ata ba $14,000 pour que opération ezala na ndenge oyo elongo bani mpo ndeko vraiment awuti na opération oyo ezalaka facile te alors na Kinshasa yango bozomona bato ebele bazokufaka ndeko akufi oyo babomi ye ndeko aleli na bakonzi ya mboka nani akotya ye miso alors bino baartiste déjà nzambe asunga abikisa bino à partir ya mama na biso Denise Niakero na carte de santé alors tomona ndenge na yo moko Zidane ingoza difficile mpona koleka na opération oyo na côté moyen okosisa dabe examen oyo déjà ntango mosu mbongo ningo osila ntango okende boye cotisation na ndenge ya baartiste et puis na bafan na bajournaliste tosangisi bongo pour ke oleka na opération ivoyebi te bato naza na bato ti ekosama nango na na bato ekosama nango bajodete bazali ekosama nango famille nanga mpe bazali na yebi mama Charlotte baza bapopon bakokotika nga mpe te famille nanga bazali mais eza na mama oyo atelema ntango ya ye du coup azwi souci na biso atali vraiment bamaladi pourquoi bato bazokufa tozokana baminoko bafani na biso te bato ya théâtre bozokufa boye mpo na nini bande oyo na ngai tozokufa mpo toza na bamaladi kati na biso oyo ezozala mal soigné tozokende na bahôpital na biso tomesana nango bapolyclinique na biso basite ya bapembeni
baopesa biso kaka bacousin na biso typhoïde na malaria wana cousin cousine na biso bazangaka te bazaka proximité na biso donc bazaka vraiment proximité typhoïde na malaria omata okita microscope wana evanda wana chronique elongwaka te ezalaka kaka sikoyo yo baopesa babiso malaria na typhoïde en soi kati na yo oza na eloko mosusu yo ozomelakisa malaria na typhoïde soki soki osala susu maladi wana oza nango mabe tu vois yango ozomona baliwa ezoya bakufa ezoya même pas mpona biso kaka te baartiste kufa ezoya eza makasi na Kinshasa mpo hôpitaux na biso baluka nano mpe naye komona yango vraiment nga na témoin oyo nauti komona vraiment hôpitaux na biso ebele ya baventure ezali yango ozomona mpe to ya liwa eza élevé na Congo mpo neti nga bongo soki navandaki na nga nazolia na nga nazomela na nga ekoki mpo osanga mabe un jour banga baloba ebele bato ya théâtre mutu boye esali boye ndenge kaka tozomona ezobima bapolémique ebelebele or en soi toza na baproblème na nzoto des fois ça check-up siko grâce à Nzambe a inspiré maman Denise Nyakeru. Maman Denise Nyakeru apesi biso bacarte assurance maladie. Mama Nzamba pambola Mama Denise Nyakeru Nzamba zongiselo ebele Nzamba mona yo kote nyonso tu oyo papa komeka kotribisho to kofaillir yo ozala force na ye ozala force na ye na makanisi na bapriere biso tosala mpona yo osimba papa azala makasi mpo atala mpe peuple na ye mpona surtout santé. Nga na remercier vraiment personnellement président na nga Elombe Soukar le patriarche le roi de Kokambala mon président mon papa abundi mingi mpo biso tozwa bakarte wana moni mais tout comme déjà la deuxième vague bandeko bazala na kimia bato déjà baauti ozwa deuxième vague troisième vague eza quatrième vague eza makambo ya partenariat moloko active aye moto mosusu mpe soki aye lisusu abakisami mama mpe akoélargir lisusu babakisi lisusu baartiste bomoni donc tozokota malembe bozala na bino kimia tokozwa neti bazozwa bandeko mosusu bazwa mwasi mobali na bana mobali mwasi na bana neti nga naza na bana me bana nga bakoti nao te parce que mikanda na nga nao nakokisa ye te mitango nakokisa bana bakota donc eza nango tard te nakoloba te pourkui nga nazwa nga moko bandeko mosusu bazwa na bana non so nabongisi mikanda na nga na oya bana bakota vraiment famille ezozwa assurance ma depuis na hôpital nini HG. Non, on va vivre HJ wana. Merci beaucoup Zizou. Alors, est-ce que signalé ba collègue Noé Moussala, est-ce que le président Massouma a signalé et le secrétaire Oxygène a signalé et camarade Nayo Ndekonayo Bozalakana Bango Exil Pechanga Sila Bisalou et Belleville Mama Top Bartis basé belé ba Teresia za pembeli nayo awa est-ce que bandekono signalé ki bango aussi cause il y a maladie au belly à foi ils nini pour que ba calcul wana bima ba pesité biso pe tous amayele cause ya maladie na ozonga ba koyebisanga ngo potom ba pesanga régime dans 2 semaines za cause ya maladie pona ba ndeko nanga déjà na osenga merci pasteur de la foi merci auto sala journée moko eto lekanga na zaki ba bengisa ba comédien nga na zaki na hôpital mais na yoki batiaki requête nanga. Okay. Requête nanga vraiment esalinga vraiment plaisir babito bondela pona ndeko na somo artiste babombaki kombo aza opéré na minute o aza na HJ bandeko nyonso ba témoigner bazobenganga babi ba président Lombe ba pesa requête na yo ndeko za parce que on a bimeka na bloc opératoire mutali boso na bengaki to na bengi mama nanga pe na bengi président Lombe bazaki écoutanaki bazaki na ba mama linga bazaki na papa masumu ba lobi na téléphone wana ba spécification ba sepeli ya tokumisi Nzambe elekaki bien pona bandeko na ngai bao bayebi te na autre chose à l'opérer na tovenga ba calcul na foi bato na autre chose opérer na foi mais grâce à ya carte na biso ya assurance maladie ya maman Denise Nyakeru ya fondation Feden basalinga na laser na sai plus de 21 examens bandeko ata 50 fois katana na futite kambo na yaka na moto na taxi na express na zonga na mko na utako opération ata 50 fois katana ezala mai ya komela ba filtre zano lingima ya moto melo lingima ya malilo melo lingdongo kolinga ozana besoin du thé ezala ya no société du thé service eza wana rapide elio ya rouge meli donc voilà Nzamba sunga mama
terrain un grand homme voit une grande dame. Ada journée le bas pambaté tozo mona on a misala maman Denise ndenge s'espérer bon esuka wana te maman esuka wana te toza ensemble biso to côté la mabondeli to côté la mabondeli maman ndenge yo tiki biso te parce que la santé n'a pas de prix mbongo ngo combien na musala nini ape mko ba benga pe songati na ba film pe bazo benga ngati mais puis c'est la la benga yo ndeko no bozala bon si la mikolo benga ngati peut-être profil na ngati zo permettre na ba film na zo tourner mikolo mais benga nga mais mikolo benga ngati ye moko yebi peut-être profil aza nango besoin eza non profil na ngati yango mo examen nyonso to bandeko na mbongo théâtre ngo oyo nini mikolo yo ezali oyo ngo futa wana po na ça examen donc mais on sali sommation rose à la néanmoins ba combien ya mosolo bimi aussi une chose na otikelo miko o désannoncé émission na biso lelo alors liloba na maman Denise na artiste comédienne nyoso ba otala biso comédienne aussi et osi repos pour combien de temps na ndaku est-ce que oza na force ya kokine ba activité na comme d'habitude ou bien au pémina na manda ko tikelo vraiment miko en tout cas pour na bandeko na ngai naza encore 2 semaines bapesa na repas 2 semaines na obouger te nde bomoi nazaka likolo mbetu bo excuse biso nano po bazwinga émission na mbetu bolimbisi il va être obligé koya na mbetu po nazotambola te naza likolo malgré basali na laser mais place bakotaka batio wana esalaka keba eza na bapota naza na babande moyen na telemea te moyen na vanda bo eza te fo nazala kaka na chambre donc bandeko na ngai baopere ngai eleki bien totyaka maman Denise na maboko ya nzambe tosungaka ye na mabondeli nzambe oyo alola oyo asala biso asali koona se akitaka mawa na ye kitaka mawa na ye mpona misala na biso na ndenge ekóma nango tokóma biso na biso kaka oki osungi moninga apesi omwa moke ozongi bosungi moninga apesi omwa moke ongokangisa mokolo nini mpona kosala examen nyonso oyo mpe na kozwa résultat mpe na koma ntina opération et puis opération oyo lusu na laser en tout cas nakoko estime montant te Yves mpo epesanga mawa mais nga omoi nazwi grâce wana mama naozanga eloko ya oloba mama Denise nzambe apambola o ainspiré o lisusu à part carte assurance maladie ainspiré lisusu po sa su eloko mosusu esu likolo ba oyo ozosala déjà oyo mpe biso mpe toyebi te nalobi yango mpo na nga te ndeko na ngai ya nimosi awuti tiside awuti kosala opération ya cœur bandeko oyebike motema yango nde soko motema déjà se soki ebebi oza foutu mais ya na ngai yo azongi ya nono azongi aza en vie azoba bino bomoni atie ku teinture na mutu loka musicien de pas lakisaki azongi en super forme donc la santé n'a pas de prix tosaka na santé te totiaka santé primordiale na baposition moko ezala primordiale mpo so santé eza bien te oke mosala te so santé eza bien te oke oluka mbongo te so santé eza bien te otambola te napesa numéro Yves bon nanga naza na convalescence naza na ndako bandeko nyonso bango basunga nga vraiment grâce oyo nga na biki na mabondeli eza na église na ngai l'église prophétique la restauration de l'église du Christ dans la restauration de l'église du Christ nakuti frère Fanfan oza visionnaire na biso frère Fanfan Makende oza visionnaire na biso nakuti président na biso Lubidika nakuti frère Patrick nakuti maman Alice nakuti maman Jetou Kauti bato oyo basimbi nga na baprière butu moi balali te ti nazokota bloc opératoire ti avant baopere ngai bandeko wana bazalaki na nga na mabondeli kende kota bloc opératoire okobima na kombo na Yesu babeleli guérison wana kaka na kombo moko babeleli guérison na kombo mokili te babeleli guérison na kombo ya Nzambe mpe na koti bloc opératoire na bimi don Nzambe asunga bandeko na biso na église prophétique de la restauration de l'église du Christ
donc nga na priya kuna nga naza kuna otosaka batolanda enseignement na biso na Zoom. Donc so koti na Zoom olandi enseignement okukuta enseignement kuna so okoti ka na Zoom omona enseignement kuna so komolanda enseignement après bakolakisa ndeni okosala osangana na biso kote ngai ve na sanganaka na les visionnaires na biso frère Fanfa Makenda tous en présent na biso Lubidika au baza leo na Canada, na États-Unis, na France, na Belgique, na Hollande bazoya pour la mission prophétique. Donc Nzambe oya lola a pambola vraiment la restauration de l'église du Christ. Pona bandeko pe balingi ba bondela pona nga. Nana frère nanga mon frère Prosper, sambela rapé pona ngai. Naza maman na ngai. Maman Patience aza aux États-Unis, asambela rapé pona ngai. Naza maman na ngai Lisa asambela rapé pona ngai. Naza maman na ngai Elena Manzila asambela rapé pona ngai. Donc eza pasi pour retoucher parce que naza na basali ya Nzambe o batika ngai te. Donc Nzambe azwa lokumu soki ba balingi pe ba bakisa to sala ka ba prière naza 2 semaines na ndako na travailler te naza ka sur place ka kolala pongi pour faut respecter mibeko ya munganga benga na plus 243 89 37 76 643. Donc so benga na numéro wana bokozwa ngai to partager pour fortifier ngai ndenge ba balinga ngai mikolo bo mona nga sur scène te peut-être 2 semaines après son azongi pa munganga ko yebisa nga c'est bon na continuer musala na ngai po yango nde lobiko na ngai yango nde elesaka bana yango zotangisa bana classe. Nasengi merci na famille na ngai de bassister nga na ba prière. Sengi merci église na nga la restauration de bassister nga na ba prière. Sengi merci na bandeko na nga pe na vita place na sanganaka na zape na sala kuna bandeko na nga vita président Adolphe merci président Adolphe Katende merci na visite na hôpital ndenge boyo kotala nga vraiment oyoki okoki te oyemba oyo kotala nga merci na copine na nga Nato avec club merci na Claudine avec club merci vraiment ndenge boyo kotala ngai merci président na nga Eric Fwamba ndo tina nga bonne guérison merci Nzamba Lola à mon abisso Nzamba Lola acha biso maboko merci na Patrick Katana merci na Gino merci vraiment ndenge batunyo surtout oyo batiki nga te bana na ngai surtout bana na ngai bazaki vraiment au four et au moulin merci na frère nanga Patrick Bento donc bango surtout merci na moi c'est Rosine Toya ndenge bango surtout bazaki vraiment au four et au moulin tango santé na ngai zaki malamu mingi te vraiment Yves Pan na monique na soki bona ko lo bebele te na ki pema salinga moyena na continuer loba mingi ezate na pese déjà bandeko o na kokai koloba Nzamba Lola mona biso alimbisa biso to senga na bolimbisi so likambo za photo lobanaka ya o mama Denise asali faut komisa yango faut koloba yango il fallait koloba yango pona ko témoigner que azo sala pona biso ba artiste pe ezomonana par rapport oyo utaye koleka o boyebi so Nzamba lobi lelo eza tourna o donc eza bongo HJ vraiment na makasi ya église na la restauration na makasi ya Nzambe na makasi ya mama Denise pe na makasi ya ba docteur ya HJ na bo sente na kati ya HJ na pesi Francine vraiment so kotika na porte HJ na réception tuni fille moko azana na Francine en tout cas so tuni fille wana Francine so ki ozana mukakatano nyonso c'est la seule fille où akoko aider yo akoma so ti likolo ti na se ti retrouver solution après ya zongi donc Francine na HJ wana merci vraiment yé peut tout même en communication tellement qu'elle est trop gentille ayeda ba malade belé donc place na ezana HJ wana merci à vous c'est pas pour moi de boyo talanga merci encore na fondation Feden fondation mon Denise Nyakero maman Nzamba pambola maman Nzamba mona yo maman nanga pe famille nanga basengi yo pe merci basengi yo vraiment merci o bango bakokai ko sala peut-être kokai ko suka peut-être bon kwa Nzamba lobi yo tia maboko Nzamba tie maboko yo tie maboko ata 50 fois ko katana na futite
na futi te examen nyonso non ya boye vraiment témoigner te nzamba toza motema mabe yango boye faut qu'on a témoigné. Merci à vous. Je n'ai pas numéro on a besoin de faire ma prière. On a besoin de solananga. On a besoin de faire un conseil pour la poids, na kitape. M'appelle la bienvenue. Merci beaucoup.